Oui, na cadre ya Tokundo la TV tozongeli bino topesi bino nyonso mbote bisika bozali ceux qui bokolanda biso awa nazali na liboso ya apôtre na ye na ouverture ya église ya sika. Alors naza na mituna mibale na kotuna ye na kolinga d'abord à se présenter et puis ceux qui a se présenter à répondre na mituna oyo mibale ceux qui mususu kozala tokoki kobakisa. Mais la fois passée on a parlé sur la prolifération de l'église ngai na ye. Mais lelo na ye awa namoni que église mususu fungwami ye pe azali pasteur kuna na église wana. Alors nazo comprendre te makambo ba église ezo fungwama. Alors pasteur meka ko te présenter et puis on peut sanga réponse wana pona ni église mususu e botami lisusu na Milton. Pourquoi pas beaucoup ko sala esika moko bosali musala na Nzambe. Merci beaucoup pour la question. Merci à Tokundo la TV. Naradisi ezamba la libosote naya na émission ya Tokundo la TV, c'est peut-être la troisième, quatrième fois, je ne sais pas, mais merci aussi de vous avoir déplacé des chevaux jusqu'ici pour que aujourd'hui oyo na musala oyo to sala awa. La fois passée, si je ne me trompe pas, c'est il y a 2 semaines ou 3 semaines passées, on a fait une émission avec vous, avec le Père Ambroise de l'église Notre-Dame. J'étais content d'abord de faire une émission avec un grand frère que je respecte beaucoup, le Père Ambroise, qui on l'appelle le père de la communauté congolaise ici à Hamilton, parce qu'il est un peu présent dans tout ce qui se passe dans les églises, un peu partout dans la communauté, il est présent et nous disons merci pour ça. Avoir un pionnier chrétien écuménique qui est un peu partout dans les choses. Alors, otuningai tosolaka pona na ba église ndenge ezali mingi ana Hamilton tofongoli pe. Vous savez, Nzambe abengaka batu ndenge na midela. Mais na kozonga lisusu awa babar ezofongama chaque jour. Bozolo ki sera mikota. Bozolo bate bozo kenete na babar o ezofongama na kati ya Hamilton awa ba ekobo ozaki na kati ya église mutu akoti awa na bangi na maboko. Otunaki eta. Bon, si tofongoli église to sali sou. L'église, c'est ça le problème. Mais quand tu ouvres une église et que tu n'as pas une mission, bien une vision, c'est ça le problème. Au fond, une église, au monarchie, vision à bishop. Notre vision, c'est la vraie compassion. La vraie compassion, et le bishop Claude a prêché. Quand je parle de bishop Claude, ça veut dire que je suis passé à l'église. C'est ça le problème. La boutique, dans la église. Nous avons vu l'église comme la boutique. Non, nous, ce n'est pas ça. Ce n'est pas comme ça. Vous avez entendu les témoignages, nous n'avons pas commencé comme ça. Non, le bishop Claude est 38 ans dans l'œuvre du Seigneur. 38 ans dans l'œuvre. Il a été un peu partout dans l'œuvre du Seigneur. C'est pas dire que bon, non. C'est pas pour chercher l'argent, il travaille, je travaille. Mais c'est pour l'œuvre du Seigneur. Il y a un peuple de Dieu qui est en besoin. On a répondu aux besoins du peuple de Dieu. C'est fini. C'est pourquoi nous on a commencé notre église qui s'appelle la vraie compassion, église internationale, la vraie compassion. C'est ça, papa. Donc, église Fungwami, c'est juste pour sa compassion, selon ceux qui n'ont pas Zoloba. Donc, église Moussoussou et Botami en Hamilton, la vraie compassion. La vraie compassion, l'église internationale, papa. Et ça, la vraie compassion, donc la vraie, et ça, la vraie compassion, l'église internationale. Donc, ce n'est pas que tu as bundana batu, tu as poussé batu. Tu as poussé tout ça. Tu as bien tu as un patron comme Jésus-Christ. Donc, oh, il y a un foot, biso, tu as dit, ah, tu as salé comme Jésus-Christ. Bon, tu as une boutique. Tu as un awa. Vous savez le secret de Hamilton. Il y a beaucoup d'églises qui sont comme des boutiques. Donc, Moutami Sali comme église, et ça, la boutique naïe, ok, na carte église. Donc, et ça, la boutique, et ça, la boutique Mogoboy. Donc, non, nous, on n'a pas une église comme ça. Nous sommes dans une église où chaque personne est serviteur d'abord à l'église, aux témoins, au Monakiango. Chaque personne est serviteur à l'église. Chaque personne fait ce que le Kisimiko, tel évangile Serge Kuna, tel on va faire dans Sala, tel papa Nani Oyo, Ushini Masilia, Alosala Musala. Ça veut dire que nous sommes une église où chaque personne a une responsabilité à l'église. C'est ça. Ok, donc
C'est ça, mutu na mutu aza na responsabilité na église. Bon, sikoyo différence nini oyo zo kanisa église na bino ekoyi ko sala par rapport à l'église belé oyo esi to yebi ebotama ezakati na mboka oyo na Milton. Différence nini oyo ya bino ekoyi ko mema oyo ko sala ke bato ba mona ke église oyo ezali na moi différence par rapport à l'église mususu soki te ko sala ka lokola ba église nyos. Bien aimé, na biso lisusu ke biso toza na compétition te. Oyo tala soki ozolona ozokata bilanga oloni biloko na kati kuna matembele bitekuteku ponga caoutchouc soki nani kuna oyo ekopesa autant bato bakobana koliende bako pondu oyo tolonaki malala oyo tokati yango eza sucre ma mosusu eza bien te mais biso toza na compétition na mutu te tozosala musala ya nzambe musala nde ekomi pesa kombo. Mais notre vision, c'est la compassion, l'amour de Dieu. Donc, Moussalande est commis pesa kombo. Est-ce que vous avez un message à Souka Olingo pesa na batu oyo bako yoka message par rapport à l'église avant tout silisa? Non, message bon dans l'ingina pesa tous accords de Christ, tous sangana pour na bolingo na nzambe. Tous na ba boutique té. Tous na ba boutique té. Hein? Au moni mutu ati 4-5 personnes place moko a commis dadi. Au moni ba dadi ba super prophète, ba super pasteur. Non, tous na super pasteur té. Tous lande ba sali. Nous sommes tous ali ba tous sali lande batu. Nous sommes des serviteurs de Dieu. Alors, si nous sommes des serviteurs, tomi pesa pe a ninwana statut on a ba serviteur de Dieu. Tous ala siko banzambe té. Hein, tous ala le fond et les cas musala autour sala té. Donc tout ça là musala nzambe tout sangana tout ça là nzambe oya bengi biso na bomoko c'est ça siko bo sangana ndeni ni po bino pour sali pe bino ba msupe kuna ba bosko na ebité ko sangana wana zo ba ko sangana yozana ndeni c'est pas un problème ko sangana ça veut dire que qu'on marche dans le même chemin c'est christocentrique. Christ au centre de ce que nous sommes en train de faire. Si Christ est au centre vraiment de ce que nous sommes en train de faire, voilà le vrai chemin à suivre. Voilà, Bandeko Bolingo Boti Kolanda, apôtre Théodore Bigugu, a pris position par rapport à l'église. Alors, na côté la binope, moi, ba extrait, il y a événement, il y a les londengue les kaki, na premier jour, il y a ouverture à l'église. Alors, pour na bandeko, ba kolinga baya l'église, est-ce que vous avez une adresse, ou ko pesa bango, ceux qui peut balingi baya, ko sangana na bino awa na l'église. Merci beaucoup. Notre adresse Nabiso et Zali 170 ou bien 170 na français en français biso ba belge to le ba 70 hein 170 Parkdale Street Parkdale Avenue Nord et Zali salle il y a fête il y a ba ukrainien. Donc, ce que comme on a fait pancarte na biso à partir de lobby, tout on a pancarte na libanda, ba air il y a culte et kozalawana, ba air il y a intercession et kozalawana. Donc on est là à tout moment aux autres kabiso, ba numéro de téléphone kozalawana. Ceux qui ozolinga ozwa ngai, obenga 289 687 1777, voilà ozingai obenga to sololi. Merci beaucoup. En tout cas, merci. Donc awa bozali ko sala ensemble na apôtre Moussou Sozayo Mokote. Non, Nazanga Mokote, on est en train de travailler avec le bishop Claude Massilia, Monaki Atea Kilelo, à Pombel Peba Nzambe. On est en train de travailler avec l'évangile Serge, qui est en charge, il y a Biloko, on a 4 églises, Awa, instrument Biloko Nyoso. On a travaillé na Massilia Ushindi, Victoire, à la charge. Il y a breakfast lunch. Donc, il y a Moussal Naïza qui peut s'attribuer à Kolia. Vous voyez, et ça commence. Donc, awa, vous avez un système à Batou, Barolia, ceux qui balinent Bakota. L'église, ceux qui est Sili, Oye, Ojui Café, Nalipa, Osepeli, Okependako. En tout cas, bon, Nzambea, Pambola Bino, Tozo Pe Sabino, Matondo Pe, Tosuete Bino, Nenge Tolobaka, Moussa Malamu, Nzamba Pambola, Vision Abino et Kendeli Bosso. Merci beaucoup, merci. Yakuba Kisaizali, Nenge Tolobi, est église internationale. Donc, Minoko Nyonso, Ezolobama Awa. Minoko Nyonso, toujours Balingala, Kikongo, Chiluba, toujours le Pekinyarwanda, Kirundi, toujours le Bango, toujours le Spanish, toujours le Minoko Nyonso, Awanakati. Ils ont représenté Awanakati. Donc, ce qui est Yaka au Pambolama et Longo Nabiso.
Deuxième chose, il n'y a pas de chef ici à l'église. Nous tous, nous sommes des serviteurs de Dieu ici à l'église. En tout cas, donc, Bilonio Soba, serviteur de Dieu. Voilà. Merci Mingi Bandeko Balandi, Bouti Kolandawana, apôtre Théodore Bigugu. Et puis, Sika, Nazali Kotier Labino extrait, il y a événement, Ndenge et le Kakilelo, P. Tokutani, dans quelques minutes. Merci. Jamais, jamais kolonga musala nangato eklezia nangai. Nguvu za kuzimu haziwezi kuharibu kazi yangu ama eklezia yangu, kanisa langu. Musala oyo eza ya mtu moko te. Kazi hii si ya mtu yeyote yule. Musala oyo eza ya biso nyonso. Kazi hii ni yetu sisi wote. Eza responsabilité oyo Nzambe apesi biso nyonso. Ni jukumu ambao Mungu ametupatia sisi wote. Na kumisi Nzambe pote yo na ngai toza batu oyo toza kotangama na ba oyo bafongoli pe musala oyo na kati na mboka. Ninamshukuru Mungu sababu mimi na wewe tuko miongoni mwa wale ambao wameanza hii kazi hapa katika mji huu. Na hivi bisika ebeleza ni oyo ukokiko kende kosambe. Ninajua mahali ni pengi sana ambako utaweza enda kuomba Mungu. Pe oligato kende kosambe. Na ulitaka uende huko. Pona nini kaka yonde Nzambe atini yo oya kotia libanga libozola kaka. Sababu gani Mungu alikutuma wewe tu uje kutia jiwe la kwanza kwa kazi hii? Eza na tina. Kuna jambo ambalo Mungu anataka. Oza awa tepo na malchance. Hauko hapa kwa bahati mbaya. Nzambe atina kio awa na tina. Mungu alikutuma hapa akiwa na jukumu. Na hivi tango akobanda kofuta patuna lola. Ninajua kwamba wakati ataanza kuwalipa watu mbinguni. Oyo nyonso basale na ye. Wale wote ambao walimtumikia. Oyo nyonso bakontinua pona kotonga musala na ye. Wale wote ambao walitia jiwe kwa hii kazi. Lifuti na yope kozaka. Wewe pia utalipa mbinguni. Lifuti na yope kozaka. Wewe pia utalipa mbinguni. Lifuti na yope kozaka. Malipo yako hayatakosa. Biblia inasema. Na lola mbinguni eza na buku ya souvenir. Unakuwa na kitabu cha kumbukumbu. Mbinguni wanasema merci beaucoup. Na lola barobi merci pesa. Combien abasikie lingana na Swahili hapa ndani? Tunasikia shibote lingana, n'est-ce pas? Yes. Na Swahili tunasikia, n'est-ce pas? Yes. Alors, tunashukuru Mungu sababu kanisa letu liko international. Parce que papa amezungumza sana ili mbidi apumzike kidogo kama. Yeah. Amezungumza sana ili azungumze na tunakuwa hata tafsiri hata kwa Kiingereza huko nyuma. Bwana asifiwe. Amen, amen. Amen. Tunashukuru Mungu sababu ya kazi ambayo amefanya askofu. Mungu akubariki papa. Wamefungulia hata katika maji ukunywe, franchement. Unafanya kazi kubwa sana. Kumbe bado unafanya kazi ya intercession hivi. Wow. Bwana apewe sifa. Amen. Kama vile amesema askofu, kanisa letu ni kanisa liko international. Bwana asifiwe. Na maneno yote alikuwa anazungumza hapa sio yeye alikuwa anasema, ni Roho wa Mungu alikuwa anazungumza miongoni mwetu. Kila kitu alikuwa anasema, ni Roho wa Mungu alikuwa anasema. Ni kusema ya kwamba sisi tunaitwa na Mungu kufanya hii kazi kimataifa. Amen. Kama unazungumza Lingala utapata Kilingala. Kama unazungumza Kifransa utapata Kifransa. Kama unazungumza Kiingereza utapata Kiingereza. Ukisema Kinyarwanda tutakupa Kinyarwanda. Ukisema Kirundi tutakupakulia Kirundi. Ukisema ninakwambia kila lugha iko hapa ndani. Bwana asifiwe. Amen, amen. Ni kusema kwamba Mungu anataka onekana. Naona ifasi iko ndogo sana. Samahani kusema. Ifasi iko ndogo sana. Na Bwana sasa tuna ukumi mkubwa hapa juu. Sema amen. Aha. Hapa ni mwanzo. Jolia ameangalia matara pana, tuna ukumi huko juu. Haleluya. Sijaona mkutano ambao unakuwa na baraka kama na huu. Bwana asifiwe. Sijaona mkutano ambao unaanza na utukufu kama na huu. Umebarikiwa wewe ambaye umekuja kutia jiwe la kwanza kwa hii kazi ya siku ya leo. Sikia nikwambie, kuna wakati mwingine Mungu anatubariki, wanadamu wanasema tumegusa dao. Hatujagusa dao. Ni sababu tumefanyia Mungu kazi ambayo inagusa roho yake. Sema amen. Amen. Ni sababu tunafanyia Mungu kazi ambayo inatikisa roho yake. Kuna watu ambao kwanza watakuwa hapa. Tunaye mwenzetu anatoka Fort Erie, ametembea saa 1:30 ilikuwa aje hapa. President John. Mungu akubariki president. Tuna wengi tukiona
tutajuana majina. Kwa tuelezane majina kwa. Mama tutele makote sana Kongo boni boy. Oh. Tutakata kwanza. Maman bonjour maman. Maman José. Nani papa Théo. Amen. Bongo iko naye. Oui, oh, come on. Abi atotele maman tutele tusimame. Tuelezane majina. Tusati boni boy. Ah, unaona msa mouvement. Tuelezane majina kwanza. Maman Louise, mbote ngana zo filmer bino. Merci beaucoup maman. Maman Louise. Alléluia. Alléluia. Amen. Hallelujah. Biblia iko wazi. La Bible dit que hatuwezi tembea pamoja kama hatujuane. Maman José, soyez la bienvenue. Notre président Papa John, soyez le bienvenu au nom de Jésus-Christ. Amen. Merci pour la bonne chanson que tu as envoyée. Et cette église, c'est ton église. Oh, come on. Cette église, c'est ton église, Papa John. Ça, c'est ton église. Quand on fait la bonne cima, il faut faire la awa la caméra. Vous voyez? Nous avons déjà une télévision à l'église. Donc, on doit la TV. Bienvenue, Maman Jolie. Bienvenue, ma soeur. Ah, come on. C'est Amanda. Que Dieu te bénisse parmi nous. Amen, amen. Hey, que Dieu te bénisse. Amen, amen. Alléluia. Alléluia. C'est ce que nous appelons être enfants de Dieu et marcher dans la volonté de Dieu. Amen, amen. Quand on est enfant de Dieu, quand on marche dans la volonté de Dieu, on n'a pas peur de se connaître entre nous. Non. Ne rappelle, non, appelle-moi Papa Théo, c'est joli. Vous voyez, là on se connaît parce qu'on n'a pas peur d'un l'autre. On se connaît et l'Éternel nous connaisse. Gloire au Seigneur. Amen. Il y a l'onction du Saint-Esprit dans la salle aujourd'hui. Il y a le Saint-Esprit qui est en œuvre maintenant. Il y a le Saint-Esprit qui veut changer ton nom, qui veut te donner un nouveau nom. Gloire au Seigneur. Il veut changer le nom de Jolie à un autre nom. Le nom de Maman José à un autre nom. Il y a un nom qui est caché dans ce livre. Voilà. Nous a dit notre pasteur. Il y a un nom qui est caché dans ce livre. Il y a une référence quelque part. Il est en train d'ouvrir pour se souvenir de ce que tu as fait pour lui ce matin. Bwana sifiwe. Ni kusema kwa kuna jina mpya ambayo inafichwa ndani ya kitabu chake. Nataka ifunguliwe. Bwana sifiwe. Utakuwa na vinono. Sijue amesema jina la kanisa letu askofu. Jina letu la kanisa tunatoka kule chungo sikie. Kanisa letu ni kanisa la huruma wa kweli. True Compassion International Church. The True Compassion International Church. La vraie compassion Église internationale. C'est ça seulement. La compassion. La compassion, c'est l'amour. La compassion, c'est la grâce. La compassion, c'est la compréhension. La compassion, c'est quand moi je me mets dans tes souliers, quand moi je sens ce que toi tu es en train de sentir. C'est ça la compassion. Gloire au Seigneur. Amen. Gloire au Seigneur. Amen. La compassion, ce n'est pas comment tu as un problème, je te dis quelque chose, et après quand tu mets le dos, je commence à dire autre chose derrière toi, ma sœur Jolie. Non, ce n'est pas ça. Gloire au Seigneur. Amen. La compassion, c'est l'amour. La compassion, c'est quand je bois sur un gobelet, tu bois sur le même gobelet. Amen. La compassion, c'est quand tu as une coupe amère, tu es en train de boire cette coupe amère, moi aussi je bois sur cette coupe amère. Amen. La compassion, c'est quand tu es béni, moi aussi je suis béni. Amen. Alléluia. C'est ça la signification, c'est ça notre vision. C'est ça ce que nous avons pour prêcher la bonne nouvelle. Amen, amen. Amen, amen. Non. Quand l'ennemi commence à t'envoyer des choses dans la tête, dis non. Moi je vis dans la compassion. Gloire au Seigneur. Amen. Moi je vis dans la compassion. Et on aura beaucoup à partager ensemble concernant la compassion. Je ne vais pas prendre le temps parce que je ne suis pas le prédicateur aujourd'hui. Celui qui va nous prêcher va nous dire beaucoup concernant notre compassion. Ndio maana tumeona upendo umetoroka ndani ya watu. Neema imetoroka ndani ya watu.
pale nimuone mama Josie wangu ambaye amekuja natulia, ninaona malinete yake. Unaona sio kwa malinete, hii malinete inafanana no. Kuja na malinete kwa Yesu. Kuja nayo. Ukitoka nje kuta hata mtu anavala buchi kwa barabara, mwambie kuja, kuna kanisa la huruma pale. Kuja watakuhurumia, watakuleta kwa Yesu. Amen. Ukuta hata mtu sasa hivi iko anafanya grand bezo kwa barabara na kosa. Sema kuja huku kuna watu ambao wanastahili zile harufu. Ukuta hata mtu amelewa pombe, amezikolea, mwambie kuja huku kuna watu ambao wanastahili harufu ya pombe. Sisi tunaistahili. Bwana asifiwe. Kama nasema bongo askofu wangu, unitoshe kwa sababu sasa hivi. Mtume anasema huko toka madhabahu. Sisi ni watumishi, wao ni mtumishi. Ametumia askofu kwamba sisi wote hili kanisa silo langu mimi. Kanisa silo la askofu Masilia. Silo la mama Masilia, silo la kaka, silo lako. Kanisa ni la Mungu, ni letu sisi wote. Amen. Kila mtu ni pastor wa hii kanisa. Amen. Bwana sifiwe. Amen. That's why ukipenda na kiliwa kia mzuri sana. Ikupenda madhabahu uko pastor leta kimkanisa. Sema amen sema. Amen. Bwana sifiwe. Kitu tunakubariki tu. Amen. Amen. Ukipita tu mama José anasema non. Soyez responsable de cette église. Soyez responsable. Tu es responsable, je suis responsable. Papa Dieu nous fait responsable. Maman à la maison là-bas Forterie, elle est responsable. Yes. Son église est ici à Hamilton. Alléluia. Amen. Akila baba château valon na kuna Forterie teke na sana piscine. Son église est ici à Hamilton. Yes. Voilà, c'est fini. Je sais que dans cette église tout le monde est pasteur. Tout le monde est pasteur, tout le monde est responsable. Tout le monde est responsable. Papa, comme on est chef, comment tu as micro? Amen. Il n'y a personne qui est chef. Le chef par excellence, c'est Jésus-Christ lui-même. Amen, amen. Le patron par excellence, c'est Jésus-Christ lui-même. Nous sommes des apôtres par l'onction, par la paix. Mais tu es aussi appelé à faire l'œuvre du Seigneur ici dedans. Gloire au Seigneur. C'est oh, on a ça tu yosate. On a payé mon salle dans la église. Oyo. Alléluia. Alléluia. So, nous sommes une église internationale de vraie compassion. The True Compassion International Church. Amen. And everyone have to have that heart. The heart of pastorship. The heart of the responsibility. The heart that can help others to go forward. The heart that can bring others to Jesus. The heart that can give others the thirsty to come to Jesus. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Namshukuru Mungu sana kukuwa tena mahali hapa kwa hii kanisa. Juu mie ninaishi kwa ajili ya Yesu, kila kitu yangu ni kwa ajili ya Yesu. So kwenye mama aliniita nilifurahi sana kisi mama Luisa aliniita. Mungu ambariki sana. Amen. Kwa hiyo naenda kumshukuru Mungu kwa yote. Nitainua macho yangu mimi, nitazame milima yote. Msaada wangu utatoka wapi? Mie msaada wangu katika Baba. Msaada wangu katika Bwana wangu aliyefanya mbingu zote na nchi. Yeye anilinda, yeye halali usingizi
ulinda nafsi yangu na kila baya. Oh, safari hii munazoruba, ila Bwana wangu hakuniacha. Shutumu za watu ni miba kwangu mimi, machozi yangu itageuka chakula la adui. Usema eti mimi sina wokovu, yuko wapi Mungu wako sasa? Yuko wapi Mungu wako sasa? Mateso ya mwenye haki ni mengi sana, ila Bwana umuponya nayo. Mateso ya mwenye haki ni mengi sana, ila Bwana umuponya nayo. Bwana asipojenga nyumba yeye, waijenga wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji peke yake, yeye aulinda wakesha bure. Heya, mtego umevunjika na tumeokoka, nafsi yetu yote imeokoka. Kama ndege katika mtego wa mawindo, leo tumeona siku mpya. Oh, safari ni munazoruba, ila Bwana wangu hakuniacha. Shutumu za watu ni miba kwangu mimi, machozi yangu itageuka chakula la adui. Usema eti mimi sina wokovu, yuko wapi Mungu wako sasa? Yuko wapi Mungu wako sasa? Mateso ya mwenye haki ni mengi sana, ila Bwana umuponya nayo. Mateso ya mwenye haki ni mengi sana, ila Bwana umuponya nayo. Bwana ni mwema kwa wamutumainio, sitaogopa wale watesi wangu. Bwana ni mwema kwa wamutumainio, sitaogopa wale watesi wangu. Jeshi lijapo jipanga sitaogopa, nchi japo badilika sitaogopa. Jeshi lijapo jipanga sitaogopa, nchi japo badilika sitaogopa. Maana Bwana hawajua walio wake, maana Bwana hawajua walio wake, maana Bwana hawajua walio wake, maana Bwana. Haleluya, oh, timbe haleluya, timbe haleluya, timbe ushindi wewe, timbe haleluya, Vigelegele kwa Bwana. haleluya, timbe haleluya. Shetani ameshindwa, dunia inapepea. Nalikuwa kijana na sasa leo ni mzee, sijaona mwenye haki akiachwa kabisa. Nalikuwa kijana na sasa leo ni mzee, sijaona mwenye haki akiachwa kabisa. Maana Bwana hawajua walio wake, maana Bwana hawajua walio wake. Haleluya, tupigie Bwana makofi. Asante.
They're singing with reservations. Amen. Amen. Kasi oyo amimoni ke aza mwana liboso na Nzambe a bosa na kanano lolenge na yo bien ndenge ni azali. But the one that sees themselves as children in front of God, they forget all about themselves. Tango president bale koyemba, When the president started to sing, image ya roi David eyelaki ngamba moko. the image of King David came to me. Amen. Amen. Komona aza president d'honneur ya communauté la biso congolaise ya mboka oyo Hamilton. To see that he's the president of the Congolese community in Hamilton. Apotre pe aza vice-président d'honneur ya communauté pe congolaise ya Hamilton. And the apostle is the vice president. Mais ce qui ezalaki ba grade ba kitisi yango nyonso. But the Balobi tozali liboso ya Nzambe. Biso they nyonso think bana we're in mike. front of God and we're all children of Nzambe God. apambola biso. Amen. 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 Alléluia. Nakomisi Nzambe po ete nazwi ngolu ya kozala mote ya liboso na kati ya eglise oyo pe. I thank God because I'm the first person to preach Amen. here today. Yo pe kumisa Nzambe po oza moyoki ya liboso pe ya liloba na Nzambe na kati ya eglise And oyo. also thank God because you're the first listener of the church. Hallelujah. Amen. Po te soki oza te biso pe tokote ya te. Because if you're not here, we wouldn't be preaching. Toki kote ya bakiti te. We wouldn't preach to the chairs. Tango oza kofanda wana ozopesa biso makasi pe tote. When you sit there, you encourage us to preach. Po toyebi eza na mutu oyo azoyoka liloba na Nzambe afandi Because wana. we know there is someone who's listening to the word of God. Merci au pe pote oza interprète pe ya liboso na kati ya église oyo. Nalobaki na liboso ke eza responsabilité ya mutu moko na moko. I said from the beginning that it's everyone's responsibility. Pe namoni penza mutu nyonso azwi responsabilité na ye. And I see that everyone is taking their responsibilities. Namoni se Julien lancé chorale ya liboso na kati ya église. I saw Serge forming the first choir in the church. Namoni papa Serge ba lancé adoration ya liboso pe na kati ya église na louange. Amen. Nzambe aza bien. God is good. Yo pe obina kikobina liboso pe na kati ya église. We also dance for the first time in the church. Nzambe apambola biso nyonso. May God bless us all. Toza pe tomoni pe bana liboso pe na kati ya église. We also see the children for the first time in the church. Esika mikolo bazali bana pe bazalaka. Where the grown-ups are, there's children too. Kolekela bana wana pe Nzambe akotindika nguya ya bana mosusu kuya pe na kati ya Through église. those children, God's going to send more children in the church. Alléluia. Amen. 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 Lelo na kozala mulai te. I'm not going to be too long today. Toko zalaka mikuse. We're going to be very short. Po tolobaki il faut tobanda kotosa pe ngonga. We said we're supposed to obey the country. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Lelo na kotea likolo ya tango na compassion na Nzambe. Mawa na Nzambe. We're going to preach about God's compassion, His forgiveness. Le temps et la compassion de Dieu. Tango pe compassion na Nzambe. Time and compassion of God. Amen. Amen. Toyokaki apôtre alobi église oyo eza église ya compassion ya solo na kati ya mokili mobimba. The apostle said this church is the church of compassion amongst all the churches in the country. Amen. Amen. Yango nasepelaki to kabola liloba oyo na tongo ya lelo. That's why I wanted to share this word this morning. Oyebi tango eza eloko Nzambe ye moko atiaki. You know, when it's the word that God Himself put there. Soki Bible elobi ke Nzambe akelaki mokili na biloko nyonso pendant 6 jours pe 7e jour apemaki elingi koloba asalelaki tango. If God, Soki Nzambe akelaki mokili when God created the world na biloko nyonso with everything, akelaki yango pendant 6 jours He did it within 6 days. pe 7e jour Nzambe apemi. And on the 7th day, God rested. Elingi koloba Nzambe asalelaki ngonga pe asalelaki tango. It means that God took
use time. Amen. Amen. Bible lobi yende nkolo tango pe ba circonstance yende maître à temps pe maître à circonstance. He's the master of time and circumstances. Nyonso eza na kati ya tango na Nzambe. Everything is within his time. Soki totali ba saison If you look at the seasons, ndenge elandanaka. how the seasons follow each other. Awa tozalaka na saison minei. We have 4 seasons here. Oyo ebandaka pe esili mususu ebandi pe esili mususu ebandi pe esili mususu ebandi pe esili nyonso elakisi notion ya tango na Nzambe. They all follow each other. Hallelujah. Amen. Soki totali mbula na boyi. If we look at day and night, The rain, the rain and the sun. the sun and the rain, Amen. Nyonso elakisi tango na Nzambe. it all shows the time of God. Soki totali butu na moi. When you look at night and day, Nyonso esalamaki na Nzambe pe elakisi ke Nzambe nde mokolo ngonga pe mokolo it circonstance. was all shown to show that the time is for God and all the circumstances. Mbula oyo oza na yango, mbula age na yo ekoti na kati pe ya notion ya temps ya Nzambe. Even the age that you have, it all God's time. Aparta ya Nzambe ekoti pe na kati ya compassion ya Nzambe. Even God's time is in His compassion. Amen. Amen. Leo toza na bomoi. Today we're in the morning, in the life. Eza pona nini? We have life. Why do we have life? Po toza kitoko? Is it because we're beautiful? Te. No. Po toza na mbongo? Is it because we have money? Kutu tangu soki bataki batu ya mbongo toza soki 1 million nem soki combien toza na ngote. If they mention people with money, we won't even be mentioned. Mais soki toza na bomoi eza kaka po na compassion ya Nzambe zaka ayokeli biso mawalobi bazwa lisusu mokolo mosusu ya sika. But because we have life, it's God's compassion. Na butu ya lelo combien bakufi? How many died this night? Kasi yo na ngai toza na bomoi. But you and I have life today. Apesi biso temps ya komona mokolo ya lelo pe ayokeli biso mawa tomona yango. He gave us a chance to see this day today. And Betela Nzambe maboko pona temps pe mawa na ye. Hallelujah. Amen. Tokotanga na mukanda ya Galates chapitre 4 verset 4. We're going to read from the book of Galatians chapter 4 verse 4. Mukanda ya Galates chapitre 4 verset 4. Galatians chapter 4 verse 4. Bible lobi boye. Na kati ya mukanda ya Galates chapitre 4 verset 4 lobi. Tokopatata à verset 3, et le dit, nous aussi, lorsque nous étions des tout petits, nous étions esclaves et éléments du monde. Mais lorsque les temps furent accomplis, Dieu a envoyé son Fils, né d'une femme et sous la loi, afin de racheter ceux qui étaient sous la loi, pour que nous recevions l'adoption filiale. Amen. Alléluia. The Bible says when we were younger, tozalaki baumbu ya biloko ya mokili. Slaves. we were slaves of the world. Kasi tango ya Nzambe ekokisamaki. But when the time of God came, Nzambe atindaki mwana na Yesu Kristo abotama na mwasi. God sent His Son to be born through a woman. Po asikola ba oyo nyonso bazalaki kokangama na kati ya loi. Pour que nous recevions l'adoption filiale. Peut-être tozala sikoyo ou bien tobenga masikoyo bana na Nzambe. So we can be called the children of God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Eloko ya mutu na ngina so wana ezakaka
lorsque le temps est accompli, Dieu envoya son fils, né d'une femme. Alléluia. Donc, Nzambe atindaki Yesu Kristo pamba te, azelaki nanu tanaye ekokisama. God did not send Jesus just for nothing. He waited for his time to be fulfilled. Oui, selon l'histoire de la Bible ou bien l'histoire de l'église, According to the history of the church, liboso Yesu Kristo aya na mokili. before Jesus came to the world, Bato bazalaki sikoyo na posa ya kosikolama to posa ya kozwa lobiko kolekela Nzambe. people wanted to be saved through God. Bazalaki na posa wana. They had they had the urge to be saved. Kasi through God. posa na bango etindaki Nzambe mbala moko te po atinda Yesu Kristo. But their urge did not send God, did not immediately send God so he can send Jesus. Hallelujah. Amen. Bato bayakaki posa. People had the urge. Soki otangi pe na histoire ya l'église, okomona bato mosusu babanda kotambola na batorche na moi, batuli bango zoluka nini balobi nazoluka vérité, nazoluka bosolo. Even people were walking around with torches. If you ask them, they will tell you we're looking for the truth. Bosolo yango aza nani? Azalaki Yesu kaka. Amen. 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 Bato bande koluka sikoyo basikolama, bato bande koluka bazwa bomoi, bato balembaki bavi nyonso oyo bazalaki nango yabi toza na posa eloko moko ya kochange vi na biso. People had gotten tired and they wanted to be saved. Mais ata ndenge bazalaki na posa ya bongo me etindaki Nzambe na sika wana te atinda Yesu Kristo. But even with the urge, God did not send Jesus. Mais Nzambe azelaki ngonga na ye ekokisama. God waited for his time to be fulfilled. Ndeko molingami, My dear beloved, na makambo nyonso oyo okoki olekela, everything that you go through, ngonga na Nzambe eza très important. God's time is very important. Ngonga na Nzambe eza très important. God's time is very important. Yango esengeli biso ba Kristo tozelaka pe ngonga na Nzambe ekokisama na kati na bomo na biso. That's why as Christians we have to wait for God's time to be fulfilled in To our lives. force bikuke te po ete efungwama. We should not force the doors to be open. Mais tozela Nzambe a intervenir na ngonga na ye po ete lokumu pe bozokela ye. Yes. Hallelujah. Amen. Okoki kolela lobe balado esalinga boye kosila mokolo nini. Mais Nzambe ayebi mokolo, ayebi ngonga, ayebi minute, ayebi seconde oye moko okoki kokita po asikola yo na maladi wana. Amen. Hallelujah. Amen. Le temps de Dieu est très important dans la vie des chrétiens. God's time is very important in a Christian's life. Ebele oyo bawelelaka bakomaka pe musika te. A lot of people that The rush, to a lot of rush. people that rush, they don't finish. Bakomaka pe musika te. They don't get to the end. Alléluia. Eloko na eloko eza na ngonga na yango epa na Nzambe. Everything has its time to God. Ndenge mutu abotamaka, How a person is born, obotami obandi koleka sikoyo na ba etape. you go through all these steps. Bwende Nzambe asalaka bikama na bato na ye. That's how God does miracles through his people. Oki komona ndeko nazo kurule na mutuka moko ya kitoko makasi. You see your friend driving a beautiful car. Kokanisa teke wana nde suka na yo ata soki oza na yango te. Don't think that that's your end. Me mokolo Nzambe sikoyo akovisite yo na ngonga na ye okolule pe ntango mosusu na koleka o wana moninga bale kolule na ye. When God's gonna visit you on his time, you're gonna have one even more beautiful than the one your friend has. Yango esengeli na biso koyebaka kotosa pe kozela ngonga na Nzambe. That's how we're supposed to obey and wait for God's time. Nzambe aza na ngonga na ye pe aza na mawa na ye liboso na biso. God has his time and his mercy against us. Moboti nyonso alikaka mwana na ye. Every parent loves their children, Pe azalaka na mawa pe likolo ya mwana wana. and they have
pity for their children. Tango komona mobote moni mwana zoyo kazala bandiko mobote ayoka kama be abandiko sala siko nyonso kwete mwana wana azweloka kulia. When a child begins to cry, the parents feels really bad and tries everything so the child can get food. Eza bongo na nzambe oyo biso tondimela lokola nkolo pe bix na biso. It's exactly like that with God. Nzambe azala ngonga na ye. God has his time. Ngana koza na oya ngai. I may have mine. Nazala monte na ngai ozotala. I have my watch that you're looking Me at. ya nzambe ne eleki. But God's one is Oya ngata mosusu eko koma eko kosanga pe ebukinga edécourager nga. maybe the one I have might break and get me discouraged. Mais soki na bandi kotala sanse moko na nzambe ndenge azotala ngonga. But if I begin to look how God looks at time, Na kowele eloko te. Na eloko ekoya na ngonga na nzambe. I know everything will come through God's time. Amen. Eloko ekoya na ngonga na nzambe. Everything will come through God's Tanke time. nzambe apesi yo nano bomoi oyo oza nango lelo. Now that God has given you the life that you have today, Zala leliki ete na ngonga na nzambe akosalanga oyo ezakosa motema na nga. be sure that God is going to give you what your heart's desire. Hallelujah. Bao bakufi bazaka lisusu na eliki ate. The ones that died don't have, Mais yo nzambe apesi yo bomoi. but God gave you life. Sikoyo oyo eza posa na yo nzambe akoki kokokisa yango te akokisa. So whatever is your heart's desire, you think God is not going to give it to you, He will. Mais akokokisa yango na ngonga na ye. But He's going to do it on His time. Pesa de kolombo te ebisa ye zelaka ngonga ya nzambe. Tell your friend to wait for God's time. Hallelujah. Amen. Tango ngonga ya nzambe kokisamaki nde nzambe atindaki sikoyo Yesu Kristo abotama po aya kosikola mokili. When God's time was fulfilled, that's when He sent Jesus to be born through. Pe Yesu ayaki boye te. And Jesus did not come just like that. Ayaki lokola mobikisi. He came like a savior. Ayaki lokola mobikisi. He came like a savior. Pe ayaki na compassion mawa na kati na motema na ye. And He came with compassion in His heart. Oyebi okoki komibanga mo Kristo. Okoki komibenga mo Kristo. You might call yourself a Christian, Mais soki mawa pe na nzambe eza na kati na oti mpona bato mosusu bo Kristo na yo eza kaka ya kombo pe eza nzembo. but if God doesn't have mercy through you as a Christian, yango nasepelaki mosali na nzambe apote te alobi soki omoni moto azokomisombela kuna libanda yebisa ye yaka koto eza na bato baza na mawa na yo. Soki omoni mutu kuna makambo ezotambola bien te loba na ye yaka koto yo makambo eza bato baza kuna baza pe na mawa na yo. if you see people suffering outside there, call them here, tell them the other people here struggling for you. Wana pete sanse ya église. That's the stance of the church. Église oyo ezali mawa na nzambe. The church that doesn't have compassion for God, Wana eza église te. that's not a church. Hallelujah. Amen. Église esekelisa na mawa na nzambe. The church has to have compassion. Nzambe moko ayokaki mawa na bato na mokili. Because God Himself had compassion for the people in the Atindi world, Yesu Kristo. and He sent Jesus Christ. Yesu Kristo abotami na mwasi. Jesus was born through a woman. Atotisami mpe na mawa wana. He was filled with compassion Ya bato himself. oyo nyonso bazalaki na baproblème. Compassion for all the people that had problems. Mais okokuta église mosusu soki moto azwi problème wana nde bato babeti maboko bato basepeli. You find other churches, if someone has a problem, that's when they start clapping. Mbala moko yebaki nzambe aza wana te. Immediately you know God's not there. Soki moninga azwi problème If a friend has a problem, église etelemaka lokola mutu moko. the church stands up as one Pe person. balati mawa ya mutu wana. And they're going to work that compassion of that person. Balati problème ya mutu They're wana. going to wear the problem of that person. Babundi na problème ya mutu wana. Kino problème wana ezwa solution. Mais soki eza bongo te. But if it's not like that, Soki eza mama José azwi problème. if Mama Jose has a problem, Bato babandi kobenda na mibale na mibale. and people begin talking through themselves, Omoni ye you see her, azwi. she got it. Nzambe asukisi ye. God is, Nzambe asali ye boye. God has done that. Nzambe abeti ye. God has beaten her. Soki mawa na nzambe eza na mitema
ya bakristo te wana eza eglise te. If the compassion of God is not in the Christians' hearts, that's not a church. Hallelujah. Amen. Il faut mawana nzambe ezala po wana nde ezalaki passion ya Yesu Kristo. The compassion of God has to be through our hearts because that was Jesus' passion. Amen. Amen. Totangi na mokanda ya Matthieu chapitre 15. I'm going to read from Matthew chapter 15. Matthieu chapitre 15. Totangi molongo nango ya tukumisa na mibale. Matthieu chapitre 15 verset 32. Matthew chapter 15 verse 32. Bible lobi boye. Na Matthieu chapitre 15 verset 32. Bible lobi, Jésus appela ses disciples et dit, je suis aimé par cette foule. Voilà déjà 3 jours qu'ils restent auprès de moi et qu'ils n'ont rien à manger. Je ne vais pas les renvoyer à jeûne, de peur qu'ils ne défaillent de chemin. Amen. Matthew chapter 15 verse 32 says this. Now Jesus called his disciples to himself and said, I have compassion on the multitude because they have now continued with me 3 days and have nothing to eat. And I do not want to send them away hungry. Let them faint on the way. Amen. Amen. Hallelujah. People came to Jesus so they can hear the word of God. And they were sitting near Jesus. You know, most times Jesus was preaching in the desert where there were no stores. When Jesus was preaching, the disciples were there. The apostles were there. But there wasn't one person that felt compassion for those people. In other verses, Peter says, my Lord, ask these people to go back and find themselves something to eat. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Listen to people. He said, chase them away so they can go find something for themselves to eat. Another verse says that Jesus told Peter, give them something to eat. Give them something to eat. And they said, where are we going to get stuff to give to them here in the desert? And there wasn't this little as we it was millions. Millions sitting and listening. Jesus said, give them something to eat. Hallelujah. Amen. But in Matthew here, Yesu ayokeli fulwana ayokeli batunyos wana mawa. Jesus felt the compassion for those people. Bafandi ki batango ebele bafandi mikolo ebele ne balete. They were sitting for a long time but they had not eaten. Yesu ayokeli bango mawa. Jesus felt sorry for them. Wana de eloko liboso. That's the first. Tango Yesu ayokela ki bango mawa. When God felt sorry for them, Jesus felt sorry for them. He did something for them. Bible lobi, les disciples disent, où trouverons-nous dans ce lieu désert assez de pain pour rassasier une si grande foule? Jésus leur dit, combien de pain avez-vous? 7, répondit-il, et quelques petits poissons. Alors il enjoignit à la foule de s'installer par terre, et plus de 7 pains et les poissons, après avoir rendu grâce, il les rompit et s'est mis à les donner aux disciples. Et les disciples en donnèrent aux foules. Alléluia.
Yesu ayokelaki bango mawa. When Jesus felt sorry for them, Yesu asalaki action. Jesus took an action. Atuni bango siko boza na eloko nini? He asked them, what do you have with you? Boza na eloko nini? What do you have? Ya kopesa bato oyo. What do you have to give them? Bato wana bayebaki te ke toza na Yesu Kristo. Those people did not know that they are with Jesus. Na kati ya makanisa bango ya kimoto, makanisa bango ya kimoto, Their thoughts as humans, bayebaki ke seti pe oyo toza nango awa, they heard these 7 breads that we have here, na bambisi mike toza nango awa, and small fish that we have. ezaka mpo na biso moko. It's just for us. Biso ba Pierre, It's just for us. biso ba André, Andrew, biso ba Jean, John, biso ba Thomas, Thomas. ezaka kaka ya biso. It's just for us. Tokobeta ngo ndambu awa tole tozongi na biso. We're going to share it little by little and eat and go Mais back. Yesu alobi, But Jesus said, boya na ngo awa. bring it here. Ba mapa wana na bambisi wana bopesaka. Bring the fish and the bread and give it to me. Yesu aye apamboli yango. Jesus blessed it. Ayebisi na bayekoli sikoyo bopesa bango balia. He told the disciples to give it to the people and eat. Hallelujah. Amen. Oyebi na kati ya compassion ya Nzambe miracle ezali. Even through God's compassion, there is Tango Nzambe ayokeli yo mawa yebake oza pembeni sikoyo ya kozwa miracle na yo. when God feels sorry for you, know that you're close to your miracles. Nzambe ayokaka mawa pamba te. God doesn't feel sorry. Ayokeli yo mawa He feels, pe asali action. he feels sorry for you and takes action. Hallelujah. Amen. Eza lokola mutu amokili te. It's not like a God. Akosala sembla ya koyokela yo mawa. He's gonna pretend like Soki kaka opesi mokongo when you turn around, makambo echange. everything changes. Hallelujah. Amen. Oyo nyonso okende kobetela lisolo Everything you were telling them, ye mpe ake kobeta lisolo he's gonna tell it to mosusu someone. mpe ake kobeta lisolo Someone else. mosusu mpe ake kobeta lisolo And the other wana person nde is gonna ntango tell ekozongela yo when it comes back to you. olobi sina na mipesaki na motu lokola ndeko na ngai ya mokristo You say, I gave myself to that person like a Christian. epui soki na mikonfiaki mpa na ye elingaki koloba nazalaki koluka ta solution If I had confidence in them, mais olie emema solution ebakiseli biso baproblème instead of bringing solutions, it brings problems. yango omonaka eza rezo moko ya bato oyo bakimaka mpe baeglize. That's why some people run away from churches. Église eza place oyo ya bato bamema mikumba ya bato mosusu. A church is a place where people bring other people's burdens. Soki Yesu amemelaki biso mikumba ya masumu, If God took our burdens of sin, ndeko na ye aye na mokumba ya problème, your friend comes with the mema yango lokola yo moko te oza na kati ya problème. bring it as if it's your own problem. Wana ekopesa ye makasi Now it's gonna give the other person olia kobuka ye courage motema. instead of breaking their heart. Haleluya. Amen. Ntango Nzambe ayokelaka biso mawa, When God feels sorry for us, Satana alinga te tokomaka sikoyo pembeni ya miracle na Nzambe. Oh, yes. if Satan likes it or not, becomes near to God, close to God. Haleluya. Amen. Tokomaka sikoyo pembeni ya loboko na Nzambe po esala mosala kati na bombe na biso. Become close to God's hand so He can do His work through us. Yesu apamboli bamapa apamboli mpe bambisa lobi bopesa bango. God blessed the bread and the fish and He said, give it to them. Haleluya. Oyebi motema oyo ya incrédulité, motema oyo endimaka bolamu na Nzambe, motema oyo endimaka mpe bamiracle na Nzambe te eza mabe. You know, the heart that does not believe in God's miracles is a bad heart. Bible elobi yango te. The Bible does not say it, Kasi nga nakanisi boye. but I was thinking this. Tango bapesaki bango 12 panier wana babanda sikoyo kokabolela bato. When they gave them 12 12, panier te. Tango bapesaki bango bamapa wana when they gave them the bread abi bobanda kokabola bato. and said, share them through amongst the people, Peut-être mpe alobaki Yesu mpe alekisi. maybe Peter said, Jesus is too much. Est-ce que atakaki ata nombre azomona na bango te? Can you see the number of these people? Topesaki kaka 7 mpe mpe azomiseli biso kaka 7 mpe wana. Topesaki kaka bambiso azomiseli kaka bambiso tokabola bato oyo eza sikoyo komeka biso bato bakoya kobeta biso mabanga pamba. Tokopesa nani totika mpe nani? Who are we going to give and who are we going to Me leave? Nzambe alobaki pesa bango. But Jesus said, give it to them. Pesa bango. Give it to them.
bopesa bango biloko kolia Give it to them so they yango wana bopesa bango give it to them. bolongola mitema na bino ekeze bolongola ba incrédulité na bino botosa sikoyo liloba oyo ngai nayebisi bino bopesa bango. Hallelujah. Amen. Bazwi akaboli mtu wa liboso They started giving to the first person. amoni place abibisaki mosusu ezongiwa And where he got the bread from, another bread was mutu wa there. mibale The second person apesi amoni place abibisaki mosusu bakisamiwa mutu wa misatu mutu wa mine mutu wa mitano 1000 personnes 2000 personnes 3000 personnes 4000 personnes 5000 personnes et plus. Kaka isika moko zobima moko ezozonga moko ebimi moko ezongi moko ebimi moko ezongi. there. Amen. Nzambe akikama. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Webi soki nzambe ayokeli yo mawa yebete nakomi pembeni kosimba sikoyo ba miracle ya nzambe. Sorry for you. You know that you're almost getting holding his hand. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ti batu nyonso balie mpe batiki biloko baekolokota 12 panier ya biloko oyo bato batikaki. Until everyone was full and there remained 6 baskets that were still full. Yango nalobaki na libandeli elongo na Yesu ata soki obandi eloko eza te me eloko ezali. Amen. Hallelujah. Ta mosusu yo nanga tozotana na misu ya kimutu tobi bagitariste baza te babeti drumu baza te banani baza te me toyebi elongo na nzambe nzambe akokokisa biloko nyonso wana mpe bato nyonso wana. 1, 2, 3. Check out. Amen. Okay. Comment je sais 6?